Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bana na ngai ya Congo mpe baoyo nyonso bazali awa na diaspora, ngai papa na bino Tshisekedi nazali kopesa bino rapport ya makambo oyo boyokaki ndenge nini bakangaki bandeko na bino ba Congolais. Ba Congolais oyo boyokaki sango Rex Kazadi na Roger Bongosa. Roger Bongosa batikaki ye mpo na ba raison des enquêtes. Yango wana bomoni azali libanda. Ngai mpe papa na bino Tshisekedi nalobaki na kotika likambo oyo boye te. Kaka ndenge tozali bato ya demokrasi, nakotaki kotaki mpo ete nameka kotouche bakonzi ya likolo ya France. Mpe nasululaki na bango mpo na koyeba raison nini oyo bango bakangaki Rex Kazadi na Roger Bongosa. Ba raison wana yango nde ezali kotinda ngai lelo na ba explication nyonso tu bato wana bapesi ngai. Yango wana ngai papa na bino lelo naye mpo na kolobela bino verite ya makambo oyo esalamaki na bokangami na bango. Makambo ndenge ezali koleka na mikolo oyo na France, situation ezali grave. Yango wana nazali koyebisa na ba combattants oyo nyonso tu bozali kuna na France, mikolo oyo bokeba mpo ete ishanga ekoti mobulu. Bino bato nyonso tu oyo bozalaka na bateni ya basoda oyo bozali kobomba yango na ndako, Buluka moyen nini bukoki kusala mpo na kutumbatumba yango. Mikolo oyo pulishi atomboli miso na ye likolo na bino ba combattants. Mpo ete makambo nasololi na bakonzi ya France balobi ete situation ezali grave ke mibeko oyo bango bazwi euti na likolo. Bino bato bozali na bateni ya basuda na ndako, boluka mwaye ya kotumbatumba yango mpo na koluka ndenge nini ya koperdre batrace. Soki okoki kotumba yango te, kamata yango, tia yango na chase, kende na zamba, kuta na zamba, tumula libulu mpe kunda yango. Nakuyebisa bino sikoyo rapport nini oyo bapesi ngai na makambo oyo ezali ya arrestation ya Roger Bongosa na Rex Kazadi mpe na bakombata mosusu oyo boyokaki. Ndenge ezali wana na rapport nazwi, bakangaki bango mpo na ba raison ebele. Ba raison ebele oyo bakangelaki bango ezalaki kaka mpo na makambo ya kotya moto na ambassade te. Bakangi bango mpo na makambo oyo ezali kubuka mibeko ya leta na mboka France. Balobi Roger Bongosa azali ko organiser ba crimes kati na ba Congolais. Me azali kobombana na nsima ya kamera na ye mpo na koloba ete azali journaliste. Nzoka nde ye nde azali kopelisa moto ya makasi kuna na France, kotinda bato na violence. Mpe eloko na koyebisa bino bandeko, Kaka ba combattants oyo bozali komona bazali koloba ete bazali kosala lite elongo, me ba misusu na kati na bango bazali bato oyo bazali wana mpo na kokende kofundaka bato. Bafundifundi makambo ebela. Oyo lelo bomoni ete bayaki kopikola ba ordinateur na ba disque dur nyonso tu ya Roger Bongosa. Bakonzi ya mboka France balobi ete bazwaki ba renseignement kaka epai ya ba Congolais. Nde bapesaki pesaki bango basango. Balobi ba rapport bazwa yango depuis kala. Nde ba pulishi bazalaki pe kosala ba enquete. Na ba enquete na bango nyonso tu oyo basalaki, baye komona ete Roger Bongosa azali elema moko mabe na kati ya France. Yango wana bomoni babotoli ye meme na passeport. Likambo oyo soki bokebi te bana na ngai. Bokomona ekuya mabe ntango mosusu Roger Bongosa bakobotola ye mokanda mpe bakoki ko exclure ye azala lisusu na kati ya territoire ya ba français. Bakoki kozwa ye kozongisa ye na Congo. Oyo ndenge bino bana ya Congo bolobaka na mavula. Oyo ndenge bolobaka lisusu bakoki kozongisa ye na nganda. Yango wana situation ezali mobulu. Na kati ya disque dur selon rapport oyo bapulishi bapesi ngai, bakuti makambo ebele ya mabe. Oyo makambo oyo surtout babandaki kobongisa mpo na le 6 decembre oyo bazalaki koloba ete bakopelisa moto, bakopelisa moto, bakuti quelques elements oyo ya baplan na bango na kati ya disque dur ya Roger Bongosa. Yango nde ezali koincrimine ye ke asala buloko na Paris. Yango nazali koinforme bino mpo boyeba jibela Roger Bongosa akoki kozonga na boloko. Me luku na sepeli te namoni mabe Regis Kazadi azali kotanga-tanga bakombo ya baninga. Atangi bakombo ya bato ebela. Mpe pulisi alobi ete nsima ya mikolo akokende kulokota bamisusu wana lokola bandakala. Esali ngai madidi na nzoto. Na kati ya disque dur baye komona ete apart makambo ya mabe ya kiterorisme oyo Roger Bongosa abumbaka na disque dur na ye, bakei komona lisusu azalaka lisusu na ba image oyo ya bana basi bazali bolumbu. Balobi ete ba image wana ezali mpe ebela. Ngai nakamwe mingi komona ndenge nini bakongole bazali kolekisaka ntango na bango liboso ya baordinatere na bandako kotalaka babulumbu, babulumbu ya bana basi. Polisi aye kovisione lisusu malamu na bafilme nyonso to azalaki na yango ya bana basi bazali bolumbu. Baye komona ete Roger Bongosa mosala na ye avalala na butu avisionaka baimage wana mpo ete batali bangonga oyo ye atalaka baimage wana ebandi a partir ya 22h, 23h, minuit, meme ti 2h du matin. Yango ngai papa na bino nazali kokamwa. Comment expliquer mutu lokola Roger Bongosa na age oyo ya ye akoki kozala na ba ordinateur mpona kobomba bafilme ya basi ya bulumbu? Ngai nakanisaka ete bozali kobunda makambo mpo na Congo. Nzoka nde liti na bino ezali ya makambo ebela. Kote mosusu bobunda mpo na makambo ya mboka Congo ndenge bolobaka. Kote mosusu bozali kosala liti ya ndenge nini kotalaka babilili ya basi bolumbu na ba internet? Kote mosusu bozali kosala makambo ndenge nini ya koluka ya koescroke bato bambonga? Balobi ete na kati ya ordinateur ya Roger Bongosa bamoni meme ba transfert ya bambonga oyo ezali louche. Nde polisi ya kobenga ye mpo akende koyebisa ndenge nini ye azali kozwa bambongo mosusu oyo ezali kowuta na ba lie moko ezali ete suspect. Ezali mabe mingi bandeko. Yango wana ngai papa na bino napesi bino rapport ya makambo oyo ndenge nini bapolisi bakangaki bandeko na bino. Ntango oyo ndenge tozali koloba, disque dur ya Roger Bongosa etadisi basekele nyonso tu ya mabe. Ndenge nazali komonela Roger Bongosa boloku na ye kokenda molai. Yango wana toyokana, toluka baavoka ya makasi mpo ete bameka kubunda mpo na balite na ndenge ete badiminele bango bapene ke soki bakokatela Roger Bongosa 20 ans, avocat abunda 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 ekomata 10 ans. Ke soki bakokatela Rex Kazadi ata 30 ans, avocat abunda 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 ekoma ata 15 ans. Po moye mosusu ya kosala ezali te. Mbala oyo mpenza bakwei na file ya malamu. Liboso bazalaki kokweya na file oyo ya kotoboka. Soki babwaki file ekangi bango, babimi na lidusu. Soki babwaki file ekangi bango, babimi na lidusu. Mbala oyo mpenza file ezali ya kokangama. Mwaye bakima mpolisi ezali te. Yango wana bandeko, makambo oyo ezali minena. Bandeko na bino bakwei na kati ya ndobo. Bomoni ntango nalobaka na sekele ete butika mobulu, butika koyiba. Nazalaka na raison ntango nayebisaka bino ba makambo wana. Bandeko, mpona mwana na ngai oyo Rex Gazaje, polisi alobi ete dossier na ye ezali mobulu mpo ete badossier na ye ebele ekei kotutana. Bamoni bamakambo ya mabe ebila. Bamoni mpo na makambo etali moyibi na France, nkombo na ye ezali. Bamoni mpo na makambo oyo ya kokenda komenase bato na balabala, nkombo na ye ezali. Bamoni mpo na makambo oyo ya kotinda bana mike bakendeke koyibelaka ye na magazin, nkombo na ye ezali. Bamoni mpo na makambo oyo mpo na etali viol oyo bato oyo balatelaka bana basi ba maske na Paris, nkombo na ye ezali. Bamoni mpo na makambo ya bato oyo basalaka makambo ya basheke, nkombo na ye ezali. Baye komona lisusu mpo na makambo oyo bato bazalaki komenase bakongole na makambo oyo ya Kabila degage, nkombo na ye ezali. Mpe baye komona lisusu ndenge nini. na makambo oyo batiaki moto na ambassade, nkombo na ye ezali yango ete Rex Kazadi akei mpenza kokweya na bambila oyo babengaka ba gros poisson oyo babikisaka te. Yango wana bandeko, soki mwaye ezali, bobanda kotambusa-tambusa bacintunga mpo na kulukutelaka ye mwa makuta ya mike mike, mpo ete na mikolo ya kosala bozala na motema ya kotindelaka ye bamanda. Mpo na minute oyo azali kolela somo, azali kaka kotangatanga bakombo ya bato mabe nde yango wana atangi bakombo ya bato mingi. Likambo ya kokamwa, olie asepela ntango bapesi Roger Bongosa liberte, akei lisusu kotanga lisusu nkombo ya Roger Bongosa na makambo kokamwa, ondire bato yango bazali neti ya koluka. Tangi bakombo ya bato ebela, atangi nkombo ya mwana mwasi oyo ya mokuse Yuyu Muntu na bamakambo ebela. Atangi mpe mwana mobali oyo Odombo, oyo mokolo nakomaki na Paris alataki ekoti lokola ya bakoboyi, oyo atelemaki pembeni na ngai. Ngai koyeba te nzoka moyibi atelemi pembeni na ngai, na kokanisa mutu ya malonga combattant azali kobunda mpo na mboka, nzoka moyibi. Bandeko, heureusement nazalaki mpe na mwa bato na ngai oyo bazalaki kokengela, mpo ete mokolo wana nazalaki na Paris, nazalaki mwa na mwa jiboke na ngai ya mbongo na poche, au risque meme akutisa ngai liboko na ndenge ya mayele abenda ngai mbongo. Nazali koyeba te nazali na affaire na bamiyibi. Yango wana ngai papa na bino nazali koyoka soni mingi na biloko bozali kosalasala. Yango wana nazali koyebisa bino esanga ekoti mobulu kuna na Paris. Bokeba mpo ete mopepe wana ekoya mpe na Belgique, ekomata mpe ti kuna na Angleterre, ekokota mpe meme na Hollande, ekoki kolanda ba misusu mpe na Canada. Et surtout soki Joseph Kabila aleki, nde mopepe wana ekozwa mpenza oyo ndenge balobaka 180 kilomètre à l'heure. Yango wana nazali kopesa deja mibeko na moto nyonso tu ye alobi ete azali combattant, bobanda deja kotumbatumba bateni na bino. Soki omoni mwaye ya kotumba te, luka mwaye moko okende kokunda yango ata na zamba, mpo ete situation ezali mabe. Wana nde ezalaki rapport oyo ngai papa na bino Tshisekadi napesi na bino mpo na koyebisa bino ete makambo ezali mobulu. Yango wana bandeko, tukeba, tutika luyenga, tutika makambo oyo ya buzoba. Bokota na kati ya molongo ya bato ya mayela. Buzoba eleki mingi na ba dossier ebele oyo bato oyo bazali kobenga ba combattant na kati na Paris, na dossier ya ba makambo ya miyibi bazali ebela. Ebongi malamu bozala na conduite moko ya malamu mpo ete mindele mpe balemba bino te. Na minute oyo mindele basi balembi bino po buzoba eleki mingi. Yango wana nazali kosenga botika buzoba. Me nazali koyebisa bino kutya yango na mutu na bino, Roger Bongosa akozonga. Bubanda deja kukongola kongola bamwa bambongo mpo ete soki azongi na boloko buyebaka kutindelaka ye chaque mois mandat. Oyo azali na 10 euro atindi, oyo akozala na 20 atindi, oyo akozala na 30 atindi, selo kaka ezweli na yo. Me ngai nakusala tu na entre ya contact na mwana oyo Rex Kazaji, nagangela ye po ete atika kotangatanga bakombo ya bato. Azali kotanga bakombo ya bato mingi. Soki ozali combattant, il faut olakisa ete ozali mobali. Kikombata na bino kaka makelele liboso ya bakamera, kolakisa ete bozali mibali liboso ya bakamera, devant le fait bokomi basi, ezali kopesa mawa. Nazali koyoka mawa mingi mpo na bino ba bana na ngai ba combattant. Vraiment soki totali malamu na bato oyo nyonso to oyo bazali kolanda Joseph Kabila na nsima, bazali bana ya discipline. Kaka bino nde bozali kosala mobulu ya mingi ti bato baye kotimbela ete bozalaki na bino ba GSP na ba garde civile mpo ete likolo ya buzoba ya mobulu na bino. Yango wana nasengi na bino bozala na kimia, boyeba ndenge nini ya korevoir basituation na bino bandeko, mpo ete buzoba eleki minga. Nasengi na bino bosala lisusu mobulu to butika ezali malamu minga to yango nde ezali kobebisa badossier na bino awa kuna na Paris. Nabanzi ete wana ezalaki rapport oyo napesi bino na ndenge na verifiaki mpona kobenga bakonzi ya Paris. Situation ezali mobulu. Roger Bongosa akozonga. Bolukaka ndenge nini ya kotambusa bashintunga mpo ete bato batiaka mwa bamakuta mokolo akozala na boloku manda ekendaka. Nabanzi ete oyo nazalaki na yango yango wana. Bomonisanga lisusu pasi te, mpo ete bino moko boyebi ete ngai papa na bino nazali moto oyo nazali kobela. Bobakisa ngai lisusu pasi te. Ngai nazali awa mpo na kopema, nayaki te mpo na kobanda kolandela meme badossier na bamakambo ya buzoba. Nabanzi ete nde nakobenga bino na mikolo mosusu mpo ete napesa bino rapport soki nazwi ya bamakambo oyo ndenge nini bazali kolandela ba combattants na ba makambo oyo bazali kosala. Poto na minute oyo ndenge nazali koloba esanga ekoti mobulu. Terrain ezali ya koyinda. Soki osali liseki bakofieta yo. Yango wana nalobi ete bukeba, bukeba, bukeba. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.